ba kable e beba pe pola ko passe na lingwala reportage ya nana mwadi tango batu mususu bazali ko sepela pona ba courant la bango e bongi awa na commune ya lingwala quartier singa mo pepe passe na passe ba kable a courant tika libanda ba singa lokola michopo ya mutu passe ya courant le ki bande ko baleli e bele awa na lingwala to jana kurate to sali siko yo soki e moi Tomo na kaka ba fakti de joya ya minene minene to sala kande to futa kaka mbongo yo fele oye komi pasi kole komi pasi mbongo ba mbongo bi makana kure zate to zana pasi to do senga ba kondi basa ida biso musala to zo akula na sebele mingi nene papa Kabila sali 5 chantier to zane sengo kasi biso na lingwala wa bona mushina kura kana batia singa kura kana porta wose bongo soko bana soko ba mikolo biso to koko nyata kura e tombo ka mikolo nyasi alu ka moye batia singa kura ngona kabu mate mabe mate mabe electricité ezali parmi 5 chantiers ya président Joseph Kabila. Mais bien sûr, la population, tout ce monde a dit que les côtés pour avancer, c'est à côté de l'infrastructure. Tout ça, c'est un gouvernement. Ça, c'est surtout, est-ce qu'il y a un financement, parce qu'on va câbler, parce qu'on va transformateur, pour la stabilité et côté de la courant. Il y a un peu de temps, il y a un peu de solution à la courant, à côté. Bande ko balembi ko soma makala, balembi ko la na molili insécurité. Soki boye koto yo, match ko zala bien. Poba koto yo match, eza mabe, mabe penza.